Mama oye! Oye! Oye koya! Eya! Yangalala! Epepepe ebeto! Bien, toza na Nzambe na biso. Nzambe na biso aza wapi? Tokokende o tokokende te? Evangelisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Dirigeant oye! Dirigeant oye! Dirigeant oye! Ewunwe, Embasie, Bilongo bya Kulwe, Yangalala, Esaki Esekwe, Tsai Voka Ntsai Kwe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Ya solo, nyonso oyo batata batikalaki kosala yango, bayebaki, pamba te lingomba ya Tata Molimo Santu ekotongama, ekozala na misala, ekozala na makambo nyonso. Bango nde baza kolakisa biso ndenge nini tokotambola na kati na lingomba. Bayembi fo bazala, bandimi fo bazala. Tala likambo monene oyo banzambe babongiselaki biso. Eyebani ke lingomba ekozala na batata, ekozala na bamama, ekozala mpe na bajeune. Batata oye! Batata oye! Batata oye! Bango balobi fondation. Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Bango balobi biso tozala soutien. Bajeune oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Biso tozali espoir. Pamba te ntango misala ezali papa Wumba soki opesi ye saki ya ciment na papa batante bokokoka banani bakokoka yo komema saki ba jeune voilà borakolo yango wana makambo nyonso ezalaki bien préparé ke tokotonga lingomba ya tata molimo santu mpe balobi Kuna na likolo ba angelu, awa na se biso bato tokoyembelaka Tata Nzambe, chorale des dirigeants to ba GTK, chorale Papa Kisolokele. Ezali bi ezali te? Ah, bazali awa. Nga nayebaki te, nzoka bazali awa. Na yango biso bayembi Programme ya ba tata, dirigeant azala, GTK azala, nionso koreki ndenge bapesa biso, mutu na mutu aza na esika na ye atelemelaka. Ndenge balobi tobongisa. Ba papa bayebaki ete misala fo ezala na lingomba ya kolona pe kobokola pe botongi. Toyoki ndenge papa alobi awa, chorale de dirigeants baza na programme monene kosala ndako ya 3 étages. Alors ingénieurs bayaki lobi batalaki place to attaquer makambo wana. Dirigeant jeteki mpe aza na place na ye esika atiaki ndako kuna mpe Mfumba Mbanza alobaki batonga ndako mosusu ya etage. Donc ntango wana nde tokozala bien mpo na boyambi. Alobi lisusu ke chorale oyo na Nkamba ekomi makasi. C'est vrai, tobangaka lisusu te, soni ezali te, na koyemba na misala bazali makasi, ezala jeteki koreki bango nyonso, bamama mpe ndenge moko. Le 24 décembre 59, lingomba ebimi libanda, toza komona bamama ya Kinshasa tour par commune baza koya kosala misala ya bilanga na Nkamba, surtout makambo ya pondu, esika nde nkombo ya nkombo ebandaki, po bamama ntango wana bazalaki makasi. Nsima nde papa aye kofongola Lutendele, biso nyonso tozalaki kokende na Lutendele plateau, bato nyonso baza kokende na plateau lokola batata na ntango batiki biso mwa misala elalaki. Mpo na nini mobulu? Mpe lelo oyo toza komeka nde tozongisa misala, elakisi ke mouvement bamama, batata, bajeune, sala ntango ekozonga, totelemisa nyonso mbala moko mpo ntango nango ekoki. Soki ngai nalobi Nkamba, na ntango wana misala ebandaki, papa asepelaki mingi, papa Fuma Mbanza moto ya Nkuakiadi, biso tozalaki bana me ye likambo oyo toyebisaka bino ntango nyonso, mama Nkuakiadi nde ayebi histoire bien bien na binsala. Ntango papa ake kolakisa place bamama babanda kosala misala, nguma ebimi. Ntango nguma wana ebimaki, eza kobangisa bamama, me nguma wana ezalaki moto mwana mwasi mpe musulukene ntelewa kiseyo kitibunu ibune mboma kiwereke musulukene nduna okitu kati kitami nkumbuko nzeya kwani Wene micro kimbangi kibwekena. Bakutelo kimbangi kibwekena. Muno mvwene. Ya solo batata na bamama, bolimbisa ngai na place ya bapapa. Papa Simo Kimbangu Kiangani, ye moto aza wana, ye moto apesi ngai nzela. Basoko aza wana, apesi ngai nzela te na koloba te, ye aza papa. Ya solo batata na bamama, ezalaki boye, lingomba papa Simo Kimbangu ezalaki mpasi. Biso baloba na biso boye ye tozalaki bana mike. Soko mopaya ye atuni yo mama Mwilo aza wapi, koloba te place mama Mwilo aza te, lobaka mama Mwilo aza te. Banani bato basambilaka, loba boye toyebi te. Awa moto asambilaka nkombo ya papa Simo Kimbangu aza te, tobomba makambo wana. Na ya solo lingomba papa Simo Kimbangu lelo ebimaka. Papa Mfuma Mbanza alobi boye, papa ayoki pasi, lingomba na ye etikali moke ebima, kasi ya solo bayokana na koko. Lingomba ya papa Simo Kimbangu soko ebimi, papa Mfuma Mbanza alobaka lingomba ya papa ekobima, kasi nakosalisa bilanga. Kasi bilanga nakosalisa, toza na mabele te, fa nasenga mabele. Papa asengaka mabele na Lukengo. Lelo asengaka mabele, azwi mabele, alobi na mama lelo ekoki. Lingomba ya tata ebimi kasi ntango soko ekoki mokili mobimba ekoya Nkamba, azala nani azala nani Nkamba. Unafa nasalisa bilanga, bilanga nazwi yango nakosenga pondo, kasi pondo ya liboso nakosala bilanga yanga moko. Lingomba mokili mobimba ekozala wapi, mpoto wapi? Lingomba ya tata ekozala baparoisse bakotonga, kasi liboso bilanga na nga nakobuka pondo, nakolesa bato ekowuta liboso na bilanga na ngai. Bona mama atunaka ye boye, bo siko bilanga ozwili yango wapi? No na binsala. Kuna ya solo batata na bamama tokokende mosika te. Papa azwaka mabele, abengaka bato ya mboka Ngombe Kinsuka. Ezalaka mokolo ya mitano kaka tozalaka bana mike, badati totiaka yango na mutu te, kasi nakanga mokolo ezalaka mokolo ya mitano. Dizele eboti bamama ya Ngombe Kinsuka baye. Lelo bayaki, papa alobi no bokende kosala bilanga. Lingomba ya tata etikali mosika mingi te elingi obima. Nakosenga pondo, kasi pondo ya liboso ekowuta na bilanga na ngai. Na lelo bakendaki babandi mosala. Lelo babandi mosala bakomi 11 heures. Nzete moko babengaka kienga. Babandi mosala bakomi batala na sima nzete nguma atelami. Bato bango bato bazosala bilanga na sima ye na sima. Bamoni ndenge wana babangi. Papa atindi lelo wana kombo ya papa ezalaki te, lingomba ebimi nanu te. Kombo ya mboka tata Kiangani. Kasi tata atindi biso tosala bilanga. Munguma atelemi. Tokosalela ndenge nini? Ya solo oyo bazalaki makasi bakipesaki basalaki. Kasi babanda kokima nguma pa nguma amelaka mutu. Tokosalela ndenge nini? Babangi. Bamoni mbala ya liboso ya mibale. Batindi mama kuna ya Ngombe Kinsuka. Kende benga tata Kiangani aya. Kwa bilanga atindi biso mai tosala eza te. Mutu wana batindaki lende ayaki, papa azalaki tailleur. Na voilà nda azotonga. Atala kaka boye atuni ngai, papa aza wapi? Ono ye wana azosala ki tailleur. Afukami alobi na no, ah papa otindi biso kasi mai tosala eza te. Tata atuni pwana nini? Mukikongo babengaka mboma. Tobandi mosala mboma atelemi, mai tosala eza te. Papa asimbi atie masini na maboko, tonga atie na likolo ya masini, abunzami moke atali likolo. Mbala liboso ya mibale abengi ngai, biloko ebeli, ono biloko ebeli, bongisa biloko, tala makambo bayebisi ngai tokende. Le tokomaki, nabongisi biloko. Na ye moto aya kozwa tata na ngai, papa akoti na ndako. Lelo akotaka na ndako, munduki ya biso ya mboka. Azwaki masasi 10. E, libwa atie na kati ya munduki. Oyo ya 10 wana atie na poche. Nazwi biloko, namemi, nazwi mosusu, napesi pai oyo atindaki bato. Tozo tobandi kokende, papa azongi nsima, nakokende lisusu te. Bo moto aya kozwa biso atelemi, ngai mpe natelemi. Alobi boye, nakokende lisusu te, kasi kende loba na bango boye, bosala, bobanga te, ngai nakoya te. Ngai nabangaki mpo mboma amelaka mutu. Mboma amelaka mutu, bosiko ba papa alobi tokende. Wakokende lisusu nakobandela ndenge nini? Alobi kende. Nazongi mwa nsima, alobi mbala ya misato, nabandi kokende. Boye moto batindaki azotala ngai. Toke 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 tokomi na mboka na bilanga. Na binsala mai eza wana, tokatisi mai, tokende kokuta bato nyonso bavwandi bazozela tata. Oh, bo yeye moko tata na yo aza wapi? Alobi bosala akoya te. Bato balembi nzutu, tosala ya koya te. Ya solo ngai mpe nabangaki, kasi bonakie na bo atindaki mwaye nabanga lisusu eza te. Ono bosala ya soko tobandika mosala, nguma akoya. Ono likambo te, soko aye ye moko atindi biso akoyeba ndenge nini akosalela. Oyo bakipesaki babandi mosala, oyo bakipesaki bazobanga nde lisusu nguma ameli bango. Ngai natelemi, babandika mosala, tokomi midi, nguma atelemi. Nde natelemaki, ngai nalobi bino bosala. Bamosusu tokobandela ndenge nini? Bano bobanda, ye moko moto atindi akoyeba ndenge nini akosalela. Ale nguma atali nga, nde natalaka nga, nga mpe natali ye. Bato nyonso bamosusu baza na bango wana nkamba. Nguma atali, atali nga mpe natelemi kaka. Awa bakipesaki bazosala, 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 nguma azotalaka ngai. Bosiko ngai natali mono, ah, ngai naza mwana. Naki na batindi nga soki akomela nga soko ndenge nini, ye moko akoyeba. Ay, totalani, totalani, oyo bakipesi na mosala bazosala, oyo bakimi bakimi. Tovandi ka moke boye, papa abimi, nasali boye na na nguma na ye papa, natiki ye, ngai napusani yango. Nguma atali ngai, atali papa, atali bato nyonso, ngai mpe nazotala. Papa atali, atali, ale azwi minduki ya liboso abeti ye, ya mibale, ya misato, azokweya te. Lela nga kolanda ya mine, ale mbala moko tomoni azokita, azokita, azokita. Lela akitaki, avwandi neti mutu po ezalaki ya kolingama, bo azotala ndenge nini akobandela, ndenge nini akokendela. Na tulu wana batata na bamama ezalaki pasi. Papa Mfuma Mbanza okokanisa mai ezokobima na nzutu neti pompi. Pasi atelamiki nyonso epoli ekiti. Mbuma nguma atelemi ale atali mbala liboso ya mibale ale abaluki lele abalukaki abandi kokende. Akende ti mutu tudwa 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 neti owuti bango bayebi zenga. Ale neti ozokende na sisa, zamba moko babengaka sisa, nzela moko eza wana. Ale akatisi nzela wana, lelo akatisaki papa liboso, ngai na nsima, nkangu nyonso balandi. Toke toke toke, ake komona nzete moko. Nzete wana lelo amonaki yango, afunguli monoko, ale aswi nzete wana. Lelo aswaki nzete, papa amonaki bo alongola ye na nzete po atia na mabele po abomela ye wana. Kausu boyebi yango, abendi mbala liboko ya mibale, ya misato. Papa alobi bopesa nga masheti. Papa azwaki masheti, ale masheti ya liboso, ya mibale, ya misato, kingo na mutu etikala na nzete wana. Papa alobi esili, toke na biso. Biso nyonso, papa liboso, biso na nsima. Na makambo ezalaki ndenge wana, kasi diale wana asalaki pembe neti bapapie wana, ndenge azokende diale efungwami ye. Biso nyonso tozo koganga ndenge nazoloba boye, batemwe bazali, baza na bango awa. Nde tozongi, papa alobi bosala na bino makambo nyonso esili. Mpona ya solo batata na bamama ezalaki ndenge wana. Na lele ya boye, Satan moto alongaki o Nzambe? Nzambe moto alongaki eh? Ezalaki ndenge wana, nakokende mosika te. Soko moto alingi komona place wana na Binsala, papa ayebi yango ezali. Nasilisi na kombo ya Tata, Mwana ya Limo Mosantu. Amen. Banda ntango wana, likambo wana ntango esalamaki, kobanga mpe esilaka, pamba te Satana bakati ye moto. Bongo mpe bongo te. Totali lisusu Tata Mfumalongo ake na Kunzulu. Bato ya Kunzulu bazali awa. Nayebi te nani ayebi histoire bien bien. Marure ntango wana ba musicien nde basalaka mosala wana. Lutelema kono bene biambo te lubaki nini. Pesa ya solo likambo ya Tata Nzambe basakanaka na yango te. Congo Brazzaville na Kunzulu Nguma. 3 na février ake na Kunzulu. Na ntango ake na Kunzulu, nzete moko ya monene ezalaki na zamba oyo bamusicien mpe bana Kunzulu nyonso biso bango toyebi yango. Ale papa apesi mitindo, nzete wana bokata yango. Nakanisi so nabosani te, bakati yango pendant 3 jours. Na ntango ekwe, nzete wana ezalaki na lilusu. Lilusu wana, nyoka ya mabe wana abombamaka na kati ya lilusu wana na mwana na ye. Na ntango nzete ekwei, ale ye abimi. Na ntango abimi, ale banso bazalaki wana na bana Kunzulu, ale baweli ale babomi ye kaka sur place wana na mwana ye. Bayeli kopesa papa sala. Papa apesaki mitindo, esika wana oyo bobomi nyoko wana, bokotongela yango, bokotongela yango. Papa na mokuse, papa ayebisaki ete etongama, site ezala wana mpona kufa ya nyoka wana na mwana babomaki. Nakoma tata mwana mpe. Amen. Nyoka aza mobebisi, papa. Uta ebandeli, ye azalaka mobebisi. Explication ya papa ezalaki ndenge nga nayebi yango te. Likambo nayebeli kaka oyo ndenge nasili koloba o papa aloba. Bon, bamusicien bango moko baza koya. Merci papa. Bango moko baza koya ndenge papa alobaka. Tata, Mwana, Tata Molimo Santu, papa, topesi merci ndenge opesi biso maloba toyebisa baninga mosala nyoka wana azalaki kosala. Nyoka wana oyo tobomaka na Kunzu, papa alobaki na biso ete Adam et Eve lere bazalaki na jardin, nde nyoka wana eyaki kokosa Eve. Eve soki asumukaki, nde nyoka wana moto asalaki mosala wana, akendeki kobombama kuna na Kunzu. Nakanisi toyokani, papa. Na sisi na kombo ya Tata, Mwana. Ezali bongo ya solo. Yango mpe epesaka conflit mingi epa na bango na Congo Braza. Koyokani mpenza ezalaka na bango te. Yango mpe yango te. Yango wana papa aloba. Papa alobi nyoka wana ye akosaki Adam, ye mpe moto asalela conflit, ye mpe moto asalisa conflit na kati ya Brazzaville. Ekoyokani ya malamu eza te na kati ya lingomba, même na gouvernement na bango. Papa aloba te. Ya solo. Kasi asali neti 4. Lobaka ndenge bazotinda. Nzete ezalaki molai mpenza, tokataka ngo pendant 3 jours. Nzete wana ezalaka molai monene. Nzete wana, banda Nzambe asalaka mokili, ezali kaka nde biso nde toya kokata na mokolo wana. Na Nkamba babomi nyoka Nguma. Kuna mpe na Kunzulu nini Nguma, ye nde akosaka mama Eve na tata Adam. Mfumu Alongo ake na Angola, ake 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 ake, makambo esilaka te. Akobongisa pas moyen, ateya pas moyen, asala boye pas moyen. Ye alobi, nateyi bino na nkombo ya Tata, boyoki te. Nani ayebi likambo wana? Angola vie toyebi bien, toyebi te. Nani ayebi? Ah, azali toujours musicien tata Tukemboso. Papa, bopesa nga loka. Biso tozalaki nakoloba te ntango nyonso tobandaki kokende na, na Angola, ba problème eza kozala. Voyage ata moko te oyo papa asalaki na Angola bongo azongaki na esengo. Ba conflit ntango nyonso ezalaki. Bongo na ba conflit wana papa alobaki na bango makambo. Na mbala ya suka akoti réunion wana na, na kati ya golf. Papa alobi na bango ah na Angola epesi ngai mawa ntango nyonso nakoyaka awa Il faut kaka bongisa na ba problème ezalaki mingi. Comité ya GTQ ezalaki na kofuye ba, ba bilamba na, na aéroport mpe ba GTQ basalaki mwa misala, batongi ndako be batongi mire, bayaki mpo te papa azongisa mbongo na bango. Bongo oyo ya misato, papa alobi na bango ah, ekamwisaka nga mingi, naza koteya bino me boza koyoka te, sikoyo bokoyoka nani lisusu? Na ye nateyi bino mbala liboso na nkombo ya Tata, napesi mateyi, naye kozonga bozongeli makambo na bino. Nateyi bino mbala ya mibale, nateyi mbala misato oyo naza koteya bino, lokola boyoki te, sikoyo eloko etikali kaka na kamata Nkara Mpemba aya ateya bino, mpo te ye nde bokokoyokela. So boyoki te, kaka Nkara Mpemba kaka na kozwa aya koteya bino. Nde makambo ezalaki nde wana papa. Merci. Kasi likambo ya suka oyo ye alobaki, nateyi bino na nkombo ya Tata, boyoki te, ya Mwana, boyoki te, ya Molimo Santu. Satana akokangama na wapi ye? Tozokende kaka tosala mosala ndenge bazokotinda biso, po ntango wana ekozala banzembo eza koyembama na bato na ye, akosala na bango nini? Soki akangami akokende na bango ya toboya misala te, tokontinue kosala misala oyo bazali kotinda biso. Kongo misato yango ekosala nini? Ekotambusa Afrique, nsima nde mokili mobimba nyonso. Nano abimisi yango chorale de dirigeant, toza koluka nde bato ya botosi. Makambo mazali koya, procès tosali, tata abimi na boloko, oyo nyonso toza kosala bilaka kuna nde makambo nyonso oyo ya kosela. Samedi nde tokoyamba baprofesseur bakoya, professeur Sabakinu, professeur Elikia Mbokolo, po toza na programme monene oyo ezali ke oyo nyonso tosengaki makambo ekei mokili mobimba makotalama mpe makosala. Tolemba te na misala bazali kopesa biso. Toyokani hein? Tolandaka mate, tozokende, tozozonga nsima te. Satana akokangama. Malgré mokili ezosala mobulu, likambo nde eza koluka nzela. Nzambe akokosaka te. Sino biso bato batelemisi lelo, bosimba mosala ya tata to ya batata na biso. Tomema kilo wana tokomisa yango sika bango bazali. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Toli Nzambe na biso apesi biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Tata Molimo Santo. Nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Tata Molimo Santo.